Hello, mes choulaïs, bonjour, bonjour à tout le monde. Et Zabonré à Koukouna Poissa avec Lyon, Poutine de la presse et dictatrice sociale. Lelon Libino, bas vidéo, il y a Peniel Samba. Peniel Samba. Lelon Libino, bas vidéo, il y a Peniel. Moutakalisation à Peniel. Hey! Moutakalisation au Tozela, Tozela, Tala Ça fait un mois, Nayoka déjà Makamboyo, ça fait un mois, Nayoka déjà que Moutakalisation à Peniel, et ça m'a beaucoup à jackpot. Natuna Moutunangaye, et Natunaka, bah, et bisinga Moutakala à Peniel, et bisinga pour le moment, dans le bimite, mais Peniel, dinga Zawana. Abimaki na garçon moko boy en Afrique du Sud, garçon wana nde mutaza na mitakala na ye, na téléphone na ye ebele. Donc au Peniel, mot de passe na bino ali boso ezali Peniel. On est bon mot de passe ya li boso Peniel, Peniel. Donc Peniel abimaki na jackpot, mutasala ki kop wana Denilès. Au cas Denilès Moutou, celle qui copoine, tant à celle que mission na Vincent Chiluzi, aloba ki bien que yazana mi bali oyo, bazo luka baba la peignelle. Donc, ndenge zawana, manki kalamba iloko la zo bouge te, a zo bengate, iloko moko te atike la ke ba message belé. Donc, ye az, moi na kovanda bongote azobalisa na ye Peniel po Mike Kalambay alingi na ye lisusu Peniel te. Donc mutasala ki arrangement wana po na Peniel ezali Denilese. Denilese mutu akutanisa ki jackpot na Peniel Samba. Nde boye ko lingana mbala moko babandi ko chukutana. Peniel aiba ki mbongo et pas jackpot 2500 dollars. Jackpot a contacté Peniel parce que tant Peniel aibi mbongo akima ki azonga ki na kacha Kinshasa na Congo. OK? Donc parce que là c'est ezalaki na Afrique du Sud et Jackpot avant d'aller en Afrique du Sud aza sud-africain. Peniel tanga yibi jackpot mbongo azongi na Congo. Jackpot a contacté Peniel. Ndenge nini yo oyibinga 2500 dollars. Zongi sa mbongo. Peniel a lobi na kozongi sa mbongo te. Ozan eloko osala ngai te. Soko meki na ko panza yo sango ke. Ote kaka diamba. Ozan mote ki diamba kop no yangwana. Jackpot a lobi. Yo. Oso salanga ba menace dans l'air. Nga ba menace a nga ite. Omoni nenge zaboye. Nga na zala ba video na yo makambu nyoso na sala yo na mbetu. Oyoyo na kanape. Oyoyo na zala ba video na yo. Ok? Donc, soki omeki kaka. Nazo tindelo nanu ba video na yo. O tala nanu makam na sala o awa o mi mona nanu poka nsinga na zo kosa nde jackpot atindela ki Peniel ba video na ye moko ye Peniel donc avant bisonyo tout o zwango boy Peniel ye moko bande no ko zwango oka donc jackpot atindela ki Peniel amona ke eza ba parole dans l'air te o yazo loba eza pe ba menace te parce ka ko salela ngo et voilà. Et Peniel a beau qui toujours coupé sans bongo. Y a kanisa ki jackpot a sa le bajé. Tina ndenge ba video e banji ko bima boye. OK. Mot de passe na bino mousou su ezali. Ndumba. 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 Donc, toyo kananou, ndenge Peniel azo lela na chambre. OK. Ah.
Donc, oh God, Peniel alilaka na anglais. Oh God, wana ngana linga kina eba Peniel. Oh God, wana. Eza God ya basaka mena. To eza God ya nzambe. Peniel, kokoti sa nzambe na buzoba tse. Kokoti sa nzambe na babuzoba na ote. Ok? Donc, yo bazo chukuta yo, ozole la oh God, po nzambe asala nini? Nzambe a sala nina buzobo oyozo sala na kindumba oyozo sala. Peniel okoloba ko zandumba to zandumba mama. Ozandumba. Ozala kina maiki kalambaye. Obandaki ko trompeye. Ok? Obandaki ko trompe maiki kalambaye. Maiki kalambaye poka ka nzambe a imposa e silence. Aboya kana ekoloba. Maiki kalambay a beta Peniel na zemi. Parce que Peniel azaki na zemi na ye. A même temps, abandai ko bima na mobali mususu awa na Etazini. Ok. Peniel azaki na zemi a Maiki kalambay. Mais tant abandaka ko bima azo voyage. Peniel abandaka na ye ko tchukuta na mutu mususu. Ezala na Kishasa. Peniel a chukuta na Cédric yaba Mike Kalambay. Cédric wana bozo mona wana. Cédric wana. Peniel a chukuta na Cédric. Boko imagine, tangu mutakalisation a Cédric o nazala kanango chilelo, tangu mutakalisation na ye ebimaka. Est-ce que bozo ba keza Peniel mutasala ka po Cédric a sambwa bongo? Asala ka jalousie? Asala ka crise ya jalousie? Hein, Peniel? Peniel a salaka crise ya jalousie. Yango a salaka po ba video ya Cédric ebi mabongo. Tango Mike Kalambay alobaki ya ko zongela sou Peniel te. Ez abomination. Mais parce que Peniel a couché na membre famille na ye. C'est impossible Mike Kalambay a ko zongela Peniel te. Wana kuteza ke Boti kanabino ko yebisa ka frère Mike ke okozongela sou Peniel ite sokozongela Peniel Mike Kalambay lui-même il sait ka kozongela lisu sou Peniel ite ataka apona bana baboko la bana akolinga ngote ok Peniel akusha na ndeko ya Mike Kalambay Cédric bakusha ensemble ok donc Bota la vraiment tabino moko. A même temps, Peniel abandaka ko bima lisusu na garçon mususu na Etazini. Mutafunda kaye Cédric. Cédric mutafunda Peniel et pas frère Mike ke. Peniel azo bima na garçon moko boye mususu. Ok? Po Cédric kaza ki kamarade ya Peniel. Bakoma ki ba kamarade ya makasi. Donc Cédric a zola la etang Cédric a eu quoi prendre que Peniel bazo la le lissou se pa mobali moussousou. Cédric pe a sala ki jalousie a fondi Peniel et pas frère a signalé frère Mike. A le Peniel pe ye pe a sale fort a moutakalise pe Cédric. A moutakalise Cédric. Ok? Voilà pourquoi Mike Kalambay a beta ka Peniel, a beta ka epena ndenge monte soki ya ndenge nini. Wana misusu wane zaki ba maquillage Peniel a bakisaki.
pour na kobimisa maki klambayi mutu mabe vraiment pour batunyos tout ba yinaye. OK, mais maki klambayi a corrigé ki peniel pour n'infidélité wana lobate. Bota la ka raison peniel a bimisa ke o babeta ki pour na place. Bon, mon nom te keza bizarre, ba ke beta moutou po na place, kaka po, yo, lali na gauche, mouninga lala ka na droite, ba betio po na place, eza late. Donc, lou kouta ko sakanate, likola place, non, oza pe na zem, ba beto likola place, po lali na place a mouninga, non, c'est faux, ok, donc, ba beta ka e po na kindumba, mais ba beta ka e bongote. Après Michou Suzaka ba maquillage oh yemoko ba kisaki. OK. Donc voilà, mot de passe na bino Michou Suzali lokuta. Peniel étant que moi si otiki bana na yo vraiment na États-Unis, o sundoli bana na yo. O ye na yo na Congo. Pona kaka mobali, pona kolanda mobali. Ah, yo kanisi jackpot sa nom sérieux. Mais jackpot sa voyou. Yo moko monyango okima kisiko ponani. Mote ki diamba. Yango yo vraiment osundole li banana yo. Donc yo kanisi vraiment li bala waneza vraiment li bala moko ya assurance. Ozobima na mote ki diamba. Na deni l'espé. Otiki pena peniel akende osali pena cop yo pasteur osali cop ya mutozo benga mafi na mote ki djamba donc binu bokanisi mite ki djamba bamela djamba nate bamela ngote bokanisi bongo jeune garçon na vraiment djamba nate ka kamela ngote boniko il faut arrêter est-ce que mutozo mela djamba ko réfléchir bien a ko réfléchir bien. Baza bato ba melaka djamba ba réfléchira ma kasi koleka biso otoza normal parce que bango ba réfléchira ka fois 3 que nous aucun donc jackpot ndenga zana ai a timba tina ndenga bando bimana peniel bongo abande ko so ba vidéo ndaku na ye ezalaki na ba caméra donc peniel ndenga zana tina douche bande azaki filmé tina douche azalaki filmé OK donc eza participé mawa donc ba vidéo mususu ekobima nango plus tard ouais ba grand format opino bomo na caméra musika vraiment ezo joa pièce mobimba donc nyoso peniel la bande ko sala donc voilà peniel oza zoba, oza ndumba, donc, eza pasipe mawa parce que osundoli banana États-Unis, pona mobali peniel, pona mobali, omoni place osuki, skondo zana osani, ozonga na États-Unis, pour komina deception moko, na ebite, outi kolanda mwa mobali oyoyo, boza la kine kuna na etazini. Mwana mobali wana kapo na voiture. Waza kinango. Mercedes waneza même pas GLC. Oyo mama paradia tambola kanango. Olandi epo na Mercedes classe A. Mwana mobali wana Mercedes azena waneza classe A. Oyo boza la kine na etazini. Bobando kangama ba photo. Kotinda pa Marie-Laure. Publié bino pour mokile mona olingi komi komi sa star na makasi donc ba publier ba photo na yo na plage na garçon wana ma be ba sala boy ma be bon la jackpot au publier ki ngona no to joie ki non tenté à part ba vidéo ka bo sala ki ozolo ba koza na zemi o komi na zemi bientôt maman ya 3 bana peniel. Tanga zela ki kuna, abande ko senga jackpot mbongo, alongo la zemi. Jackpot a ebisye zemi kolongo lango, eza nango cherte. Mbongo, ozo senga, eza yango te. $2,500 pona olongo la zemi.
je ne pense pas ces chiffres. Eza montant oyo. Zela, torokende, olongo la zemi, nga moko na kozala wana. Penyel, akima kinda yiba kimbongo wana nyons tu wana likolo o alongo la zemi. Nandinga mena saki jackpot kakufunde ate kajamba, babloko moko bongo. Ok, donc, Penyel ye moko aloba kyango ke, banda aboyana na frère Mike, mobala liboso oye alinga ki ezalaki kakate oyo alakisa ki biso. Garçon wana na États-Unis wana, watambula kana Mercedes a classe A. Classe A. Ezalaki kaka yete, ke azalaki na mibali ebele, nde asalaki tri, abimisa ki garçon wana. Ok? Donc, psiko bota la binu moko banda penye la bweni na frère Mike, alaki si biso deja combien de mibali? 2. Jackpot na aux États-Unis. Camerounais wana soki ivoirien. Ivoirien wana wala ki saki biso saka ivoirien, c'est pas un congolais. C'est un ivoirien. Donc na sud-africain. Siko to ebite Penyel akoyela biso lisusu nani. Eza passe. Mot de passe na bino mususu ezali. Otuna kite. Otuna kite. Otuna kite, Penyel, otuna kite. Penyel osambwe, osambwe parce que là, tomoni nzoto na yo, masoko na yo, tomoni nyoso ya yo. Donc, ndemozo fiba bor, Penyel, fiba kande boye. Eh, jackpot, on pas apene lo kope a malonga vraiment, tiens. Et lo kongo mounkouse? Penyel, en tout cas, ozo fiba na obongo vraiment. Donc, yo se kobanda ko fiba frère Mike. Hein? Yo linga ko baby sa frère Mike, heureusement. Hein? Ozo vraiment li lala mabe, pola, Penyel, pola. Si ko nebite bana pe awa bakomi dana gardia, Mike Kalambayi, oko sala nini. Mike Kalambayi, batte la banana yo bien. Batte la banana yo bien. Parce que la Penyel ndenga zawana suko yo. Akoluka sala soki ndenge nini o bana, o mes enfants. Quel enfant? Bana Penyel o sundo li bana. Li kola mo bali suko. Yebisa biso nona deni lesi. Bo suki non deni. Suko deni lesi yo muntu. Osala ki kopia jackpot. Yo si ko jackpot na o yo ganya keza ki combien. Hein, Denilès? Omoni ye. Bon, yo te moutou entrene Penyel. Azala ki deja entrene ye mon kopo. Yo te moutou la ki si Penyel ki ndoumba. Toko lo bate keza Denilès. Parce que tant o Penyel azo fiba bor. Denilès si te moutou la ki si a fiba. Tant o ba boukye mou kongo kuna bazo tchoukoute na sima. Denis l'estime taper ses positions wana. Il faut arrêter hein. Ya kwa ya rokoti sa Denis les na makambo yo. Ah oui. Donc, mot de passe na bino mususu ezali. Oyoki yango. Ezala ki bongo ya kuku na poisa avec Lyon Poutine de la presse. Éducatrice sociale. Na kose kanabino. Bo tchaba jem. Bo partage émission oyo. Bo sécurise yango. Parce que mama wana. Ya Penyel wana mukongi. Bukana masoko. E kangame kuba. Azaka makasi nako. Signale ba video ya batu. Donc. Na ebi ke fin video émission oyo. E koza la signale na nenge moko sakanate. Donc. Nebi peke, azali vraiment ma kasi na ba faux compte ya kwa kotika ba commentaire. Me yeba ke, nazana meyer vi koleka yo. Nazana meyer vi nga nazana mbongo ebele, coffre fort, kante tonda li dousu ya mbongo. Ok? Donc,
mes enfants, nazana bango misatu, nga moko na bokola ka bango, très bien éduqué. OK, nga na koti ka bana te pona mobali, na koi koti ka bana te pona ambiance. Jamais je peux faire ça. Donc ba projet nazaka nango tellement ébélé, mais nyonso ezaka freiner po bana bazana nomi ke ba kola. OK. Donc mobali nyonso o alinganga na talano elonga critique artiste. Na talino elonga Carla. Natalia longa Jessica na boimba la monko. OK, parce que je vis pour mes enfants, je ne vis pas pour moi mais je vis pour mes enfants. Moi ma vie a été sacrifiée. OK. J'ai sacrifié ma vie pour mes enfants parce que baza na bango ba angelou ba yebi eloko te ngam na lukaka bango bango te mutu ba lukaka nga. Donc ngande funa prendre soin na bango na protéger bango contre ba prédateur et contre nyonso. OK, donc yango na lobi ma vie est meilleure que ta vie. Toi t'as osé laisser tes enfants comme ça sans protection. Mike Kalamba isoka kangami na États-Unis eza pona bana na yo oyo osundoli pona ambiance oyo kosa batu ke oyo kote ka ba kaleson. Quel kaleson ndumba, quel kaleson zoba imbécile, quel kaleson. OK, donc olingo loba n'importe quoi na internet, tu fais n'importe quoi, tu fais ta maline, mais c'est n'importe quoi. OK, donc o baby c'est la Mike Kalamba réputation na yo au supprima ba compte Instagram na ba compte Facebook na bonico on dirait tant a fongola kango yo zalaka ozalaka ça o ke ko supprimer compte Instagram ya jackpot kaka na mikolo mike obosali ba moi mike obosali o supprimer compte na ya Instagram. Pourquoi tu fais des choses pareilles? Pourquoi oza bandi, oza tinate, oza criminel, oza mouté mamabe. Mouté mamabe. Namoni bongo ngina Fatouma, mon commando d'élite depuis Bounia, ou me la place aux Ali, ma Sabine Ndoudi, mouté ma vien Ndoudi, sponsor nanga officiel. Daoud Ambouibou Kassa, les jeunes millionnaires, mouté mamama paradis. Mot de passe nabino moussousou et Zali, mouté mamabe. Mouté mamabe peniel, mouté mamabe, mot de passe Ezaraka, mouté mamabe. Mouté mamabe. Donc, Olivier Pop, Kul Kalombo, Jonathan Zita, Libiak, architecte Mosala Doris, Medi Nyanga, Julie Mbondo, Naboma, Frank Chey, depuis Colways. Frank Chey, depuis Colways. N'invitez sur la prononciation bien. Boti Kalamala, Zambe abate la bino, abate la pinga. Bye!